dialogue.com. Confusion totale.
confusion ezaka nanga na majorité nde ba memi ba confusion oyo biso tolinga na biso machin voto na te tolinga ba vote eleka na ba papier ndenge ezalaka ezala mokolo ezala mwana mubange azo moya ya ko vote na election oyo ya le 23 décembre kongolais pe asepela asepela vraiment kongolais azo sepela te biso nyonso tozo sepela te ata toza mosika mais tozo sepela te na makambo zolo ekolo mpona wana eza mboka na biso tout le temps bato azwaka charge awa na angola décembre kalate angola bazolo bebebi mais soki okei na bagence omona bagence eza ya kotonda so bato baloba na l'étranger napesa bacombatant na poto réseau parce biso kutoka na angola awa eza développé lokola europe te bapays d'états-unis te mais makambo oyo tomonaka esalamaka na congo epesa bato mpasi yo okoki imagine moto afanda na congo eloko lokola nakoloba ndeni linzanza miliki eloko lokola linzanza miliki moto wana congo asenga batindela yango nayebi te soki moto afanda na lwanda akolosenga moto linzanza miliki otakisi congo eya dans tout ça régime oyo elingi kotika te nayebi te papa mokefu mokende estceque élection oyo pene kozala parce ngai na omona ezala nango te eya bagime oyo basali ntango peuple akosala soulevema kuna banini bango baloba te élection ya te régime continue orke régime ezosouffrir te élection ezala te mais pouvoir oyo ezali oyo ya 17 ans il faut etika biso bo makambo oyo baidan bazoyake no mokonzi asika avoa kota asa remise de prise na mokonzi mosu wana eza baaventure biso le 23 décembre élection esalema esalema te mais pouvoir oyo fo etika mpona mboka alo bakozwaa kokanga en otage te bokanga mboka en otage bino na bino kaka kodefend botalaka bainterê na bino botala bainterê ya peuple te botala mpe nansia na bato ya majorité nano botala mpe intere ya bapeuple eza bao nyonso baza lelo epa na majorité bauta na baopposant wana te tosouffrir na bana bano bane ba 90 ba 92 lelo sikoyo boni bokotindela so peuple mokongo bokomokocomplike peuple peuple akufa orke bino mpe kala mpe bozokolingake mobutu alongwa na pouvoir mpona keno pouvoir ezo na maboko ya bapeuple lokola lelo bomolia bien bozomela boza bakara bien bokomocomplike sikoyo peuple peuple asouffrir peuple akosouffrir te juske la te tosens tour oyo keno makambo echange na congo tala nano angola boye crise ezali te ese ozomona bangoli bazobimabima te azobima te asalaka naye mosala aza na pale na ye kar na azoki na bacrédit azovivre na yesosala ya nango normal moto akede efale lipa na ntongo te mais crise ezali awa ya makasi depuis 4 ans mais ngai na voyage te na kotanga ata na deux pays kaka ngai nakenda na brésil namoni nde bakongoli bazosouffrir bazosala boye nake na afrique du sud awa boye na loville wana liboso ya shopa bazokanga suki so molili ekoti bake kotopa nini bazokima mboka mais so congo vie eza normal moto akobima mboka na za te na barichesse tozala nango ebele wana tokobima mboka na kosala nini tozali insilite kofinga partout congolais kiwapi amokefu yebi ke passeport angolais ezwaka visa ya afrique du sud te ezwaka visa ya tunisie te ezwaka visa ya singapour te ezwaka visa ya tunisie te oyebi yango ya biso passeport awa ya angola te ezali 46 pays otenga bapays moke tozala na 46 pays oyo joa lorenso président oyo aza sikoyo na mois ya février akosinye bacontrat keno angolais akokende partout na baéquateur baamérike ozalibanama bapanama kuba bakuba te kuba ozozwa bapanama ozozwa na prix normal valeur ya moke pourvu keno moto asa sortir mais sikoyo ntango pei okola congo wana bapesaka bato baviza te bozoboma bato baza na congo mais baza na congo mpe vie normal te souffrance biso sikoyo tokomi lelo fandi oyo abengi yo sikoyo ngai tuna nano mbongo yango ya congo wana franc congolais banani nde baliaka yango taa biso nyonso matanga ifo kotinda fete kotinda anniversaire kotinda mais ngai natuna nano bino nano pouvoir mbongo na bino banani nde baliaka yango barichesse na bino ya congo wana banani nde baliaka yango mpona bacongolais baliaka mbongo wana te nyonso eutaka libanda biso ya kotinda contribution kotinda kaka na congo maladi nyonso kaka biso tokomaka lokwa wese bapesaka biso sikoyo biso mpe awa na angola mpe mbongo eza lisusu te krise ekomi makasi sikoyo via bacongolais ezala ndenge nini sikoyo bino pouvoir na pouvoir majorité bosimbi pouvoir boresoudre ka ya bacongolais eza nango facile nyonso ekotela nango na mokili mobuti wana akenda te savimi toza na savimbi awa boye savimi mpenza lelo azalaka so bino nde bokozala te éternellement te bobongisa vie sociale ya bacongolais bas merci papa mkefu mkeni tia bien di sikoyo nalobi boye na 17 na oyo régime oyo esali 17 ans eloyo ni ya malamu mpo bango baoloba ongo balakisaka bato basali bahopito basali banini nuseke eloyo ni ya malamu yoko retenir ya 17 ans régime oyo eza en place esali bon ngai nazomaka régime yango ezo retenir kaka banzela to kaka banzela batongi mais kolia mpenza vie sociale
to sana bango te babenga biso te eza ta ba musicien afa na ba musicien ba to théâtre ba comédien ba to ba utang ba yangola bango aloka ba ina poto ba ye poto bazole la moso ya ki a senga ke non na osumilinga sum na chori sona se ki na be passe ya to ki na show pour mon show prête monde ba ta camion ba ba charlotte charlotte na ya ko tchana azo kama tele ki denga to ke no tele nyona tande mutona tondi si biloko na charlotte osomba ba mili nga be passe vraiment ka bia izana ngobongo deja ko kama te donc eza ka passe na Congo na bité nan bila na bango na bité soko ezali nini tongi bopito ba 50 ba 5 ba bango ba tongi ba biloko ebele révolution modernité mais so botongi pe ba biloko ngwe ebele ebele ana mais population ti ko lela te liboso na le libumu boko tonga to me libumu ko futa bato ko lia eza konte elo kimsa bato ezali nzala tabo fana nzala ezate il faut bat ba ki maki mabale la lela meta bozo tonga tonga pourquoi et puta botonga ta bat ba ngende fela bopita mpe ba ki seza la peka kate basanga biso ka kabu kuna lo kalite za la kate za l'hôpital za école nyo za ka privé mais biso tuzana ba privilège ebele ngaza bana nanga ba boti ya ofile na l'hôpital c'est pas na tang sa kabu na tang sa ofile o mona ya ofile mais so ba sa pe na Congo et vous allez kitoko mingi. C'est que vous venez de dire tout à l'heure, les abonnés en Angola, les classes, les réalités, l'État facilitait mon macambo, contrairement à la Congolais, les régimes, les écotiques.